bino beaucoup ba youtubeur parce que Huguette Mbangu kitoko oyo boyebi nayaka mpona memela bino lobaka ya mosala yaka mpona yela biso ba innovation émission émission na biso nouvelle génération tozobimisa bato na bageto donc tozoluka ba artiste oyo baza dans le néant d'ailleurs vous le savez très bien eza mosala na banda lelo te na banda mais pour l'instant pour ne pas monopoliser la parole, naza suka nga mwa te naa na BTV 3. Donc je précise BTV 3 chez Bronzac Elvis. Donc tozo continuer masolo yango lelo. Naza na bainvité na nga. Invité principal na nga eza Kisu Banata. Nayebi place boza deya, bosi bosepe, bogangi bosote. Namoni na Flavi Kitoka, oza deja kosepela depa na Kilonga Nome in Italia. Donc nayebi ke branché, scotché makambo. Donc sans plus tarder, naoke kopesa invité na ngai bonjour. Bonjour Banata. Tata na mama ba oyo tuna kuti biso tobina moni rumba, tozobina, tozobina vrai rumba. Yoka na nzembo nango rumbo. Rumba ngo opesaka nango te, il faut sa rumba na mwa mobali seke bokoma ba Te, sikoyo rumbo tozoyimba eza ndeni. Yoka na rumba biso. Kumama, kumama ekolo. Tika na olobi nini? Seke yokanga liboso, fongola nsima, bokoma mpe na ndeni. Ezali nde bongo. Merci. Siko ndeni nayoka olobaki bonjour eseni. Nabaki bonjour, ndinga na opesa bonjour, ezobina na mwana mobali. Ezali nde bonjour. Alobi okanga liboso, fongola nsima. Problème te. Sikoyo bonjour elobeli nini? Yango nde nini? Bonne journée. Bonne journée. Natamboli na ye te, natamboli na Chinois na Magogo, mais bonne journée. Eloko asalanga petit wana, likambo te, nakolobela ye na mosusu. Sikoyo namoni boza misatu, Chinois, Mangobo. Donc groupe na yo ozalaka trois to boza? Monde à part, monde à part, toza ebele, toza mpenza ebele. Monde à part. Omoni mouvement na ngai napesango monde à part, eza vision. Soki olandeli makambo nga Tosubanata nasala na mboka na biso, eza différent na oyo mosusu basalaka. Nga na ye na idéologie nga koyebaka bana moko boyoka eleve bokunza mpela o yo profe boyoka babare nzela nzela bafilma Yesu. Bon, yaya, mutu alekaka mutu to mutu ayebani to mutu ayebi koleka mutu na œuvre to na art azalaka te. Eza nde œuvre ya makasi nde ezalaka elakisi ke te po aza brille. Donc nga nde œuvre yanga moto ebundaka na place na. Œuvre nde ebundaka na place na yo. So natali, namoni ko yo na groupe na yo, donc ozala biloko ya 3. Te, toza ebele. Naza na basi na mibali, bapart basi na mibali, na mpe na bafille na bagarçon mosusu. Allez-y, comprendre, chers téléspectateurs, le BTV 3 oyo Kisubanata. Donc, vous comprendre, présenté par Huguette Mango, émission de sa nouvelle génération. Nous avons promouvoir bato bana baketo. Donc, yango wana nde siko mpasi na nga bato plus bato baza kobata babima oyo basalama basalama yango na ndenge na bango, mais bango mpe oyo basalama baleka mpe ka awa, parce que lisolo ki youtubeur yango na bandango mpe lelo te bandango. Donc sikoyo ezalaka nini? Bino bokozwa chaîne moko boye te, bosafie na chaîne wana, bolekaka par exemple chaque semaine to ya baboye to batele réalité to tosala? Te, mais ezalaka nini? Parce que naami na bachaîne nalekaka awa na Kinshasa, naza humoriste, nase baza trop na masolo. Nalekaka souvent bafilm 24, ba CNL wana, osemina toza babasiste na. Non, non, dans quel sens que par semaine olekaka lundi? Non, pas de problème. Wana sikoyo nde eza boye, likambo espace mpona sololaki mpe na bato, mpo nazala na bato, na bato na basoutenir yanga, bavie na mpe na bamare nanga lokola bamama Balbine balemba wana, bamama Balbine baza wana na face ya Régie des Eaux, bayindaka nga na bafamille bakamsi Schengen, bakito ndele bavie na nga bazali, bagogus baza wana. Donc toza na bavie baosunga biso, bagabe ya ntembo, bavie na biso, bapapa. Bato yango basape makasi mpe basalaka de la manière obanda koleka mpe na chaîne. Ozala mposa naleka na TV, nakoleka na TV lelo. Monde omoninga boye, nakoleka na TV lelo. Moi je tosisi émission, nakozwa TV nanga ndako, naomemango na motu ti barumbu, nazoleka nango na banzela po bamonake nalekaki mpe na TV. Chers téléspectateurs, Mouchi Kaka, ambiance ya émission, donc nous pouvons comprendre. D'abord, la zone est humoriste, donc je n'en peux rien. Oui, je ne fais rien. Non, je comprends, je comprends. Mais si on a l'ingala, mais t'as beaucoup plus de balobi na internet oyo omake mpe na osaisai, omake mpe na osaisai, omake mpe na yo esobe yo moko oza conscient komake bango to eza kaka selon kaka biloba loba na batitrage beaucoup plus ya bato ya internet batiaka yo tie titre mosusu, mais moto alobi makambo mosusu. C'est ça qui nous inquiète, qui nous inquiète plutôt, excusez-moi. Donc eza ndenge omakaki bango to nde? Mais eloko wana tuni, eza na raison. Omoni Mpo nini naboya kosala esika émission internet? Parce que bajournaliste ya internet, surtout ya basi, bazo base trop na politique, na polémique. Balingi baartiste bazala na baconflit. Sai c'est mon vieux, aza mokolo na nga, esobe wana bavie na nga na bamosala mpe tosalaka bango babandango liboso. Make yo okoya lelo, oza très makasi, mais wana bavie babandaka likasano, ozwi sentiment ntango otali bango. Mais nasali émission na moto ya mosusu, nalobeli sur Kisubanata, mais yo tie titrage no Kisubanata manke esobe to Kisubanata manke sai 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 sai. Baza motu, esoki baza motu ntango basala biso na PTV 3, donc tozalaka te mpona kotia batitrage bongo ya bétise ya bozoba. Parce que biso, prenons l'exemple, mon exemple quand même, eza teke mosala moko navandi kaka na ntongo moko boye, nalamuki kaka bona bina nsima natangela yango. Je ne veux jamais, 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 je le précise, il faut pas nakotia titrage. Oui. Zoba te. C'est le remboursement des montres Liberlat, de la construction de la dégorgement, avertissement. Vous avez raison na yo. Ah, Zubanata, sans plus tarder, tokende mwa milai. Oui, sans plus tarder, sans plus tarder. Eloko moko boye te awa, nayebi ke ntango okokoka te mpo eloko en direct amoni ke Oh, ngai nasala ndenge ngai naza boye, nakoki nazopostule na profite mbala moko. Bana koko to bato bolingaka Lisubanata, bovote nga, bopianga bavoi, botikala Bababa. Nayebi nini na kosala, nayebi mpe nga moko te. Nazali na bato bakotonga. Tala Chinois kotonga ye, Chinois kotonga ye, Chinchao ayangi na nkilima nkale yo. Kɔtɛ yɛ kɛ dɔrɔn pɔpɔ tini kɛ dɔrɔn pɔpɔ sakagi yɔrɔ nini kɛ dɔrɔn pɔ koko wa de nini na yɔrɔ k'a bɔ ni si. Kitya motema. Chinois alobi boye na baélection na biso bacongolais, soki topie bachinois, bango mpe bapie makadamu mpo baza bato. Mais Chinchao amendeleki olenza bitaso bikali. Ladi ya ko wa papa la tia na no ko wa ba to tini kɛ dɔ so ka ɔlɔ nini kɛ da o mɔmu ni ti ko Kiko ko sa. Alobi boye, baza kotonga batoilette publique, mais bazozala ya double sim. Mais azoba mpe espagnol mpo aza étranger, abotami ne grandi na Congo, aza mpenza étranger. Moratro pritra moratro miratro rotro manitro. No kara po tra la saki la drobo tra no tra la kao li de tra la saki la porota siki no tra la po ya la tra mo ko po tra saka dro dro brugo drigo. Kitya motema. Alobi boye, aza na matanga, ndeko na ye ambwakaki na fleuve, amemi na pompe, lelo bameli, akufi. Mais makambo eza no na régie des eaux, namiletaka tiaka. Makambo yango nayebisaka bino. Patrik Talisa babi papa papa mapasa na kati ya Angola, yo moto okoyeba makambo so eza nango comédie. En tout cas, c'est parce que ngai nayebi nanga, je ne connais que le français, un peu d'anglais, comme vous le savez très bien. En tout cas, balangue nationale nyonso alobaka, parce que naza vraiment mwana opena natangi bana ina kendaki ngongo, nalobaka swahili, nalobaka chinois, nalobaka nde ezalaka kaka banata. Sikoyo yo oprésente kaka ye bongo sikoyo. Oyo Mangobo. Elongi yango ayeboye. Oyo aza makasi, ngai wana oyeba makambo su na Kinshasa te. Ye Mangobo, yebisa biso, babushi na lingala elakisi nini? Oyo balobaka, bakosaka biso oyo babushi na lingala eza lipapa. Yebisa biso, babushi na lingala eza nini? Oyeba lelo, babushi na lingala elingi kolakisa minoko ebele. Eza minoko ebele. Boyango. Loba na ndenge nini? Monoko na français babenga yango ni Bouche. Sangisa. Babouche, oza na raison, seki minoko ebele na français, babouche. Oui. Yebisa biso sikoyo, nalingaka nayeba, negro elinga kolakisa nini? Oyo babengaka, oyo barapele banegro, elinga kolakisa nini? Negro elinga kolakisa moto aza zolo monene, ozoyoka ni gros. Yango wana nde lelo omonaki accident. Accident ngo ezalaki ndeni? Ba accident nauti komona ekamwisi ngai na Prince. Camion esilaki frein mpe eza koleka vitesse makasi. Camion ebeti tono tono tono, bato basuka cantine, bato bakanga kopo. Topusana pembeni, omelette toliaki na bafourchette kutu réserve la katikati. Motu chauffeur agangi, eresi akufi, tutala resi ya frein. Todi si avie chance na congolais de mboka première banque. Wana moto apamba ala raison na ye, parce que ndenge omoninga boye, ndoko na nga linga moboma, babenga lelo Kisubanata yaka. Wana moto abenga na Lion Mofuma, alobi Kisubanata yaka, ndoko na ndenge midiemika na ye mbangu. Nakuti oncle amidiemiki na luketu, natuni ye: "Ah oncle, moto akufa na luketu?" Yoka ndoko. Nameki na kingo, naoki pema moko. Kisumanata, merci. Tokomi koshite émission na biso. Tokomi koshite. Oyebisenga makambo mashiti te, yo bomona boye ndenge makambo mashiti na Tokokela suka, tokokela suka. Kisumanata, émission na biso nouvelle génération, présentée par humble servante Juliette Mango Totoka. Elle s'en fout des millions, l'argent l'appelle maman, comme vous le savez très bien. Moi, liloba suki eza nini mpona bakotalo mingimingi, fonctionnement na BTV 3 Mikili Makambo? Mikili Makambo, bino mo boyebi oyo Kisubanata Macwangele, boyokaka bafilme ya Yesu, botéléchargeaka bavideo mingimingi na ndenge ya idéologie. Bastar na bino, biso oyo fo boyedaka biso bamatériel, fo botindaka biso bacaméra, bamachine ya montage, po tokomobanga yo tourne. Rien à porter. Le bonheur, je l'ai rencontré quand j'ai fini par changer de côté. Nouvelle vie car nouvelle mentalité, je peux aborder l'avenir avec sérénité. Maintenant je n'ai plus la même identité, désormais je porte le sang d'une divinité. J'atteindrai la terre promise, tant que je reste à son service. J'irai jusqu'au bout, mon destin est trop tôt, je ne lâcherai jamais prise. La victoire est à nous, ils ont perdu d'avance. On compte sur la grâce, eux comptent sur la chance. Ils ont fait un pacte, on a fait une alliance. Ici c'est le tout-puissant qui mène la danse. Non, ce n'est pas la foule qui doit me dicter ce que je dois faire. J'ai follow le Christ.